ya kolisaka kaka na baboyo oyo atie kati na mitema na biso tika kombo na ye kolisa mituna na bino ezali légitime namingi kati na biso bazalaki na besoin ke nzoto ya ndeko elekata awa etosaka mibeko ya mboka mibeko epe te lokwa likambo yango ezwi biso awa na ntango ya kosukola nzoto olatisa yango bilamba otia yango na sanduku po azalaki moto apambapamba te oyo tokoya kozomba nzoto na ye bazipi yango be na dra moko boye ya salite oyo alaki bongo soki lokwa tolingi ye tolingaki ye ebongi ntango tozosala makambo oyo etali ye tosala yango na lokumu yango batei bakanisaki ke eloko na liboso ebongaki toyeba ezalaki kosolola nano na famille ya Mowe po ye azali frère na biso en Christ zoka nde bandeko ne ya nzoto bazali c'est-à-dire bango nde bakolo nzoto tokokaki kosala eloko ata moko te kotuna nano nzela epa na bango na biso pasteur Bruno toyebi akomaki ti kuna azalaki ye moko te azalaki na apôtre Bilima azalaki mpe na apôtre Mupenda oyo bakendaki korepresente biso kuna na famille ya ndeko bakomi basololi na bango bapesi bango sango bacirconstance ya ndenge ndeko atiki biso. Donc le quoi toujours le baboué famille na ils allaient informé officiellement par l'ingomba ya basante. Donc batuna ki bango nzela, tena ki nzela. C'est ça la boni dans nzoto, habité beaucoup de côté nzoto na mort. La discussion de la qui était tout comme na nzoto na kuna na nga tout ça. La discussion wana izana tina. Moto na ye okopekisa moto na ye te oza na région ya koloba makambo wana kasi totali mobeko totali mpe eloko mosusu nalobaki te oyo nalobaki wana nano ya kotia ye na sanduku kosukola ye parce que lokwa tozoloba boye ndenge tokotisi ye kuna bazipaki ebe na dra loko ya koexpose nzoto ya medaille na dra te awa boye tombokaki na moto moko ya mobulu kuna alingi akanga foto na nzambe alingisa ngai nakanisi nazalaki malamu te na ye bato bazalaki kuna bayebaki akokangakanga bafoto te na makambo ndenge eloko nalingaki naloba ezali ke tokolela ye elongo po lokola nzoto ekei na morgue nzoto oyo tokokunda yango na Kisangani te tokomema yango na Kinshasa epai bandeko ne bazali nde mabongiso tozwi na bandeko na ye yango wana ya nzoto tokomema nzoto kuna mais soki
mokolo ya komema nzoto na avion na Kinshasa ezali lokola lobi lelo tokobimisa nzoto toye na yango awa tosali culte d'action de grâce tokumisi Nzambe torandre bahonneur oyo bakoki korandre ndeko bongo lobi na ntongo nzoto ekei na aéroport na délégation ambassade na Nzambe ememami na Kinshasa ndenge toyokani mpe tondimami na libota ya midara. Alors eza likambo moko monene, likambo monene makasi. Tozala na kimia, tozala na kimia mpona nini? Eloko moko ekoki kokoma te soki eza mokano na Nzambe. Nzambe nde andimisi ke likambo Nzambe te. Tobunda mpe na moto te mpo moto akoki kosala likambo ndenge oyo aza te. Tozwa kimia, toyoki maloba mingi ebimi. Bato baza na bapasi na mitema babandi kobimisa maloba na kanda tokosemisa moto te. Tosemisa moto te. Tokotombokela mpe moto te. Kasi tosengi moto nyonso azali mwana na Nzambe amibatela. Abatela te ata maloba na ye. Na bololo wana tolanda ta ndakiso azalaki nango. Biso nde tozalaki mbala mosusu botelemeli ngai na telemeli yo. Ye azalaka kotika. Ye azalaka koseka. Eza mpe lite ya malamu toseka. Tozwa kimia. Awa ezali maboke te. Awa tozaka liboke moko. Pour l'honneur tomilongola na bamasolo toki awa eza malamu te. Eza malamu ekotonisa bapota mpe ekokabola mabuta. Totika Nzambe oyo azali souverain asalaka makambo na ye mpe andimisaka yango akumisa makati na lingomba oyo. Tokomi na ngonga moko oyo basantu batalisaka bikele ya bosantu. Tokeba pete bikolo baza kolanda biso, kolanda maloba na biso, kolanda bikela na biso. Tobandi kokoma na etape moko tolingi tobanda evangelisation biso lokola libota oyo tolingi tokamata vilo na maboko. Lela na bonzambe to akokufa awa azepele oyo akei Nzambe nde apermetre yango. Natoloba makambo oyo tozoyoka malamu ndeko na biso tokolela ye lokola basantu na kimia na bomoko na bolingo. Nalobi na kimia na bomoko na bolingo na eloko mosusu te. Po eloko oyo mosusu wana ekotonga te. Alors tozali awa tozokumisa Nzambe bakotia banzembo baoyo balingi koyemba bayembi bateli bakoteya tokokabola tokosala makambo lokola basantu basalaka. Monguna na yo azala te. Monguna na yo nde Satana mokaboli bande. Liwa ya medar ezala elema ya kosangisa biso ya kokabola biso te.
naza koinsiste na makambo ndenge yango. Moto moko oyo awa azali na pasi koleka bato nyonso azeto. Na yo na ngai toza na pasi makasi oyo ya kosakana te. To garder souvenir ya koseka oyo tozali koseka elongo. To suye matanga ya meda sikoyo tozolela ye na kowelana te mpo soki azalaki boyebi kalingaki kolinga yango te. Ngaka na baverse ata 10 mpo eloko mosusu ngai na kolela ye yango wana. Kaka meda omoni verse wana te zela verse nini apesi yo nano 3 4 5 okanisi ese esili apesi yo 5 mosusu medaille wana. Soka moni ozoseka bi oyo ozoseka ndenge nini foko ndimisaka makambo na makomi te bande. To perdre moi moto moko important. Alors toloba nini lisusu ewa kolobeza te à part kolembisana te tobatela maloba na biso. Tokolisa bondeko kati na biso lobaki yango na moi. Tokolisa bondeko kati na biso. Baoyo bakolinga bondeko te bakomi disqualifie bango moko. Po soki olingi bondeko te olingi bondeko te. Mais awa biso toza bato na bondeko. Nga nalingi yo yo olingi ngai. Biso banso na se na makomi. Yango nde bondeko. Natelemaki koloba maloba ya ngai moko te. Eza maloba oyo basali na Nzambe bandimisanaki kati na bango te boyoka yango. Mpona déjà kaka mpona korapablie corps ezosenga makoki. Tosisi nano te. Sisi nano te. Epi bakanda delobi atoko eza kaka ya chopo te. Oyo eza matanga ya communauté mobimba. Donc collège ya chopo ekosaproprie matanga oyo te. Ezali matanga ya basantu ya Kisangani nyonso. Alors basali na Nzambe bakofanda bakokamata mikano na bomoko mpona koyeba eloko nini ekosalema. Soki bambongo ekozwama na kombatawa ekozwama mpe na Kabondo na Makiso na Lugwara soki mpe wapi bisika nyonso basantu bazali na Kilibi mpo tosangisi totie nzoto na avion na délégation bakenda mpona koremettre corps na famille kuna mpe koassiste na enterrement ya ndeko. Tobosana te. Et c'est là le côté le plus dur que ndeko atiki mwasi mpe atiki bana. Baza mosika. Il est de notre responsabilité ya kobosana mwasi wana na bana wana te. Po tata na bango azalaki mosali kati na lingomba oyo. Il est hors de question que tobosana bango. Donc tokozala na ba
organisation mosusu na mikolo na nsima mpona koyeba ndenge nini tokoki komema lisungi na lolenge moko mpe mosusu epai na libota oyo etikali. En fait eza libota na biso. Alors nakanisi nakoki kotelema wana mpona kobondisa yo, kosamba kambo na lobi osepeli mpenza nango te, yamba yango oyo yango nde nzela oyo ezokamba biso. Sele nzela ezokamba biso yango. Soki olandi yango okomona kimia na Nzambe kolona makati na donc tozali na ambiance awa ya nzembo ekapekisi yo kolela azali te, me tolela lokola bakristo, tolela lokola bana na Nzambe. Okosenga kantike individuel okubisi Nzambe. Babi en toutes choses to rendre grâce et pas na Nzambe. En toutes choses. En toutes choses. On a vraiment la basere mosusu balati kitambala te. Et bantu ko lakisa ke medara ke parce que soka azala kangai ba sere lata kitamba. Nikolele ke azali ko fa kuna na nzela azotala bato ya bajipe ya mikuse. Tokokanisa ye na bamwa makambo yango na bamakambo mingi mosusu. Tozosenga baprofete baya kosilisa mateya na ye. Nzambe apesa biso baprofete lokola ye. Lisusu voilà. Merci mingi. Nakanisi tokoki kondima na wana oyo ndeko mosusu aza na makambo ya koloba to kobakisa bakisi mpo bata moro ezala te. Soki korali elingi koyemba eyembi, soki moto aza na kantike individuel tokozala bongo nde tosala. Soki depuis ntongo oliaki nano te, soki Nzambe asungi yo okei omileisi moke ozongi. Soki okokoka babi mbongese ebebi po nani papa Litanda alobi fo kokeba sécurité pe insécurité eza libanda. Nakanisi tokozala bongo mwa kokreye loyenge ya bonzambe, mwa bapartage, mwa badébat, mwa makambo na ndenge kokanisa ye na mateya ainsi de suite. Ope batei mosusu baza na makambo ya koloba eze place eza garanti. Nalobaki Nzambe apambola bino na bakisi yango lisusu na kombo na Yesu Kristo.